Pour essayer à commis ce qu'on a dit là pour Nyama. Au moins, il va y avoir la balkanisation, il va y avoir la mboka, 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 parce que pas konzabiso. Ba konzabiso ndeni ke Félix azaliwa na pouvoir. Ba konzabiso ndeni. Yango moni ozotuna ola sanga lobi ndeko Jackie. Mais ngala zo comprendre peuple na comprendre peuple pas comprendre te. Peuple la mona non ah ndeko Félix mutazo konza. Oui. Peuple la mona non ndeko Songolo mutazo konza. Ndeko Félix mutazo konza. Ba ko konza biso déjà. Pour ceux qui ne sont pas à Congo, à Konzimboka, au Komona, ba saut de mouton, ils ont qu'un message dans l'Anzela, il y a aéroport on a dit. Moutouna na wezali na motu ya makasi. Au lobby, et sengeli biso, bato bazali au kambi. Et sengeli Martin Fayoul, et sengeli Jean-Pierre Bemba Gombo, et sengeli Ndeko Mozito, baloba, ba telema baloba, des peuples à l'ande. Mais maman, Bobo Sani, que vous qui manquent à Téléma, à l'Oba. Bobo Sani, que Patrice Emery Lumumba, à Téléma, à l'Oba. Bobo Sani, que Mouzé Kabila, il y a Mikolo Rembala, à Téléma, à l'Oba. Et tiens, tu serais à Téléma, à l'Oba. Il y a un habitant, ça la bilan, tu es Téléma, tu es tout nanan. L'idée politique, à l'Oba. Pourquoi tu as moi qui m'a mboka haute? Akoma kuna na poto aloba ka mikolonyoso akoloba mboke bana mboka wana boy papa cardinal Musengo papa cardinal nani yo ya sika awa ambongo ba leader bazoloba leader bazoloba na ba TV na ba émission na ba journaux ba leader bazoloba et comme nous ya peuple à téléma. Ndeko na biso Félix Tshisekedi Tshilombo mwana ya papa Etienne Tshisekedi azana bokonzi moko te na mboka. Ndeko na biso Félix Tshisekedi Tshilombo mwana ya papa Etienne Tshisekedi azana bokonzi moko te na mboka. Tokosona na émission yo ngana yo. Tokosona na émission yo ngana yo. Tokosona na émission yo ngana yo. Mwana mboka Jakindala tomona ki mikoleleki awa ete mwana semi o toyeba ki tazala ki susu to tomona mikolomileki azongi auti ko se présenter à lobi aza président de la République ya mboka oyo na mikolezali ko ya akotia premier ministre na toujours na kata mboka na yo okokolo bani pona ngo na betele maboko betele maboko na c'est la premier ministre na yo zala nani na c'est la président du parlement parce que ça peut parlement na yet. Il faut appeler au gouverneur. Mais non. Kabila, on s'est présenté. Le président Félix. Quand on a un amour, on a un bicoti, on a un assassinat. Nini boye, papa. Nini. Somba attaqué, tu filmes yango. Quand on a un lembe, ça la humble. Mais, n'est évité. Mais, on continue comme ça. Mais, on va ma bé, papa. Kabila, on s'est présenté, le président Félix. Quand on a un amour, on a un bicoti, on a un assassinat. Nini boye, papa. Nini. Somba attaqué, tu filmes yango. Quand on a un lembe, ça la humble. Mais, n'est évité. Mais, on continue comme ça. Mais, on va ma bé, papa. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. na boloko ya bolingo oyo nzambe nazo api bambo na ngapie ya ona préféré na sala ngafio tebiki accepte de cette bague que je place à ton doigt. Mama na ngai
ye fongola matoi oyoka lisolo mwana londe mama gisnovit ameme biso ya solution mpona loposo ya nzoto na biso yo moto obeti ya batampo esalaki 15 20 ans esilaka te mwana londres alobi solution ezwami somba kaka gisnovit bakola na nzoto na yo na ismen ya pamba nzoto kokoma lekeleke pwete mwete gu balapa solution ezwami mpona baposo ya nzoto na biso kobanga te yo moto osala 15 20 ans tampo esilaka te mikusa na nzoto makodia mapalata bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo gisnovit eye na solution mwana londres aye na solution kobukana te livraison nango eza partout dans le monde kobukana te ndeko na ngai solution ezwami mpona kozwa biso eza nango facile plus 44 74 24 025 437 na bandeli lisusu plus 44 74 24 025 437 balapa. Mbote bande kobalandi émission Vérité ou Réalité et longo na Judith Ndombas la grande juge de la presse congolaise na todi bino botondi ya koyebete boza ebele libosa batando ike na bino pona kolanda émission na bino epai wapi to lukaka baye oyo basala kapona mboka na biso soti baye oyo bako kamba biso na ekolo Congo démocratique epai wapi bazali to kitaka tibisika bazali pona koluka bango pona bino baye bomesana kolanda biso awa na nouvelle tendance na toni tondi ya koyebete boza ebele liboso ya batando ike na bino pona mokolo ya lelo na kati ya émission na biso Vérité ou Réalité to yambi moko ya bayi politique oyo to yebi biso nyonso tozoyeba te mikoleleki tellement ebele to komona ete na écran to yebite pourquoi mais to kopesa mbote nde bokoyeba nani oyo tozosola na ye mokolo ya lelo mbote monsieur Jacques Ndala mbote maman Ndombasi mikolo ebele ozomona na te pourquoi nazali uluki ngapi moninga ite mais tozomona te parce que biso tomona bino kana bilili tozoyeba te ndeko Jacques Ndala azomona na te eza po bo rataki na élection bozwaki te mwa mbilinga eza na ngamu na bino ba opposant nde yango tosala komona na te na milili te nga na bilili nazalaka na nga so bengai ne to benga lelo to kutani de sololi eza kaka ke moni politique ya mboka na biso to lobi mingi to talibat to tangi bakomba bato ebele to fingi bato to tongi bato to yini bato to yini mokili to yini bikolo kasi to zingonga te ya kotelema biso moko bo bato kotelema biso moko lokola peuple kotelema biso moko lokola nation après 60 années ya indépendance maman Judith to mituna ya solo responsabilité de ce peuple les années to mituna te to fingaka to fingi Kabila to fingi Lumumba to fingi Kasavubu to fingi Mzee Kabila to fingi Jean-Pierre Bemba to fingi Martin Fayulu to fingi Moïse Katumbi to fingi na ndeko na ngai Bokechu wa Yambo ko finga nde ko finga so ibo que tu as fingi boye Dombo azongisi boye Jacques Ndala lobi boye Serge Wela ke boye ndeko Magie Henri a fingi donc to ko finga na kaka mingongo ya hotel masikoyo ndeko fils mkoko biso moko siko biso moko peuple responsabilité de bande indépendance tilelo les amis mais peuple bio de boto bokambaka peuple parce que bino nde boza na kati ya politique peuple aza sima na bino nde moto bozwa kata ya kofinga naka entre bino soki makambo tambola malamu te est-ce peuple aza na sima wana biso moko bolongo na biso na kati ya peuple pona ni yo za peuple te ndeko Gédéon zo fumer biso aza peuple te ngai pe na za peuple biso nyonso na bakambi o kaba biso lokola peuple na biso ba toza lokola ba leader d'opinion to le kana bitandeke ko loba ko sensibiliser pona kongola fongola miso fongola matoi maele ne mafongwa na eba nzele nyazaleli na peuple ko teka nguba so ngai na balabala et sengeli to mituna maman to sali 60 ans ça donc biso moko peuple mokumbani eloko ni to sala na mboka na biso to telemeli wapi to ko loba nini et sengeli to sala nini nabi peuple pour mboka oyo maman Judith politicien la gisi ke aza incompétent mboka oyo politicien otonga ngoti
mboka oyo ba professeur à université ba otonga ngote mboka oyo docteur Judith docteur Jackie o nganazali professeur à université Simon Boulu okotonga mboka oyo ba kotonga mboka oyo te mboka oyo esengeli ba manager bato oyo batondisami na bolingo ya bandeko na bango po ata donc de congé so le lobo congé na mboka oyo oza na bolingo otali mokilo oki mawa osala bika bato bakama yo mais so tozelaka ba homme politique et aussi mbana moti mais peuple asala nini kasi po atelema po te peuple po atelema esenga ki bayo baza liboso ndeti bino boza liboso ba Moïse Katumbi baza liboso to moni ndeko Félix aza na pouvoir aza liboso bango nde fo ba banda po peuple aya na sima malike baza peuple mais baza bato baza liboso siko bango nde bino nde bato boza na kati fo banda na lipo peuple eza na se oto teka kanguba oto za sima la bino to telema nini oyo bino bozo sala eza na ngambo na bino ba opposant eza na ngamba ba boza na pouvoir nini oyo bozo sala po lelo banda 1954 tikino lelo et que peuple a sepela mutuna na ezali na motu ya makasi olobi esengeli biso bato bazali okamba esengeli Martin Fayulu esengeli Jean-Pierre Bemba Gombo esengeli ndeko Mozito baloba batelema baloba nde peuple alanda mais maman bobo sani que Vuluzi Kimbangu atelema aloba bobo sani que Patrice Emery Lumumba atelema aloba bobo sani que Muzé Kabila kaka ya mikolo ngambala atelema aloba Etienne Tshisekedi atelema aloba to yo la bito sala bilan te to telema to mituna nanu ba leader politique baloba boke tu ya mwaki akima mboka haute akoma kuna na poto aloba ka mikolo nyonso mikolo nyonso akoloba mboke bana mboka wana boy papa cardinal Mosengo papa cardinal nani yo ya sika awa ambongo ba leader balobi bazoloba ba leader bazoloba na ba TV na ba émission na ba journaux ba leader bazoloba et comme ngonga ya peuple ndé peuple a telema peuple ayeba esika na ye rôle na ye musala na ye na kati ya société na biso po ete ntomba ma ekota mais banani bakotelemisa peuple soki binote parce que yo posa peuple banani bakotelemisa peuple soki binote peuple congolais particulièrement oyo ya biso oyo tozokende kusika tokende nzela tia kotelema po esika komi akomi siko na nzela ya bonyama omoni bala balelo balkanisation bakabola mboka bayiba oyiba biso eteni ya mboka bakoyiba biso eteni ya mboka bakoyeba kokonza biso parce pas moni kokonza biso bakonza biso ndenge nini ke Félix azali wana pouvoir bakokonza biso ndenge nini yango moni ozotuna ola sanga lobi ndeko Jackie mais ngala zo comprendre peuple na comprendre peuple pas comprendre te peuple amona ka non ndeko Félix mutazo konza oui peuple amona ka non ndeko Songolo mutazo konza ndeko Félix mutazo konza bakokonza biso déjà pour ce qui nsomi ya Congo akonzi mboka oyo okomona ba saut de mouton ezokemisa to na nzela ya aéroport onati soki nsomi ya Congo akami mboka oyo eza na wolo diamant cuivre coltan Congo eza na bozwi nyonso mai ebale bisobe nyama ya zamba nyama na mai mopepe bato motokutu bato population ezali richesse yango nde capital ya liboso yango nde eloko ya motu ya liboso esengeli tosimba mpona kotonga ekolo na biso mokolo oyo nsomi ya Congo oyo ozokana bokonzi awa na okamba Congo bakopesa soda ya Congo soso mibale na desa kombia loso te na bonani mais c'est déjà kindala bozalaki ke mwana mboka Kabila aza moto te akoki kokamba ekolo te aza étranger ndenge ebandaki kolobama lelo sikoyo peuple apesi bokonzi epa ya Félix Tshisekedi oyo aza lelo na pouvoir ye pe lisusu aza mwana mboka te po tozo baki soki mwana mboka kambi soki tolandi yo malamu ebongo sikoyo Félix oyo aza na pouvoir mais aza mwana mboka na to pesa susu mwana mboka maman Judith ngai na sepelaka koloba sembo kotuna nga mituna te lokola yo ebite ndeko na biso Félix Tshisekedi Tshilombo mwana ya papa Etienne Tshisekedi aza na bokonzi moko te na mboka na silisa constitution na biso lobi tozali na président de la République présidence te président
lokola institution tozali na parlement lokola institution ya mibale oyo ezali parlement ezali chambre basse assemblée nationale na chambre haute sénat donc toza na deux chambres à parlement na biso toza na gouvernement ezali premier ministre na ba ministre na nyonso ba vice ministre toza na ba cours et tribunaux institution moko ndezaka moto mutu moko atelemi matoi azamu na mutu na yela donc mutu moko eza président de la République toke na ba assemblée provinciale toke na ba gouvernement provinciaux toza na ba gouverneur toza na ba assemblée provinciale ndeko Chilombo à part cause la président de la République à part nazo insister makasi à part cause la président de la République au peuple tchaki wana oyo Kabila tchaki wana peuple to Kabila parce que to kenaki na mapona mibiso nyonso to mona ki Kabila te mutazala ki na Sénat na Séni to sona na émission yo ngana yo non to sona te na parce que peuple mutu apesa ki ye bokonjo asa nango parce que Kabila zala ki te na Séni peuple maman Judith peuple apesi bokonzi pa ya Martin Fayulu Madidi papa yo sala débat na ndenge na yo tika okimisa makanisi na ngai sala débat no ya ndenge na yo oyo lingo sala wana ngai na biso ke bokonzi ndeko Félix azana yango ezali Kabila moto apesi afandi bayokani donc nazolo bake pouvoir ya ndeko Félix ezali émanation avec élection te ezali émanation arrangement particulier ya batomi balé ba négocier to bi eza pouvoir et outil la négociation ya Kabila na Félix ba fandi ba mbala ba sololi Félix aloba yango yaza tozana ba accord Kabila pa bazana ba accord Némia le kana TV accord ezali zela na sili sa maman limbisa ngai ndeko ba tu le kwe baloba accord ezali bato nyonso babi ke accord ezali entre parlement congolais te na Félix ezali entre population congolaise te na Félix ezali accord oyo signamé na Kabila moto na Tshisekedi moto esili sika lokola Félix yeba pesi bokonzi et pas ya Kabila président de la République nani azali ko contrôler parlement nani azali ko contrôler ba cours et tribunaux nani azali ko contrôler gouvernement nani azali ko contrôler ba assemblée provinciale na ba gouverneur na ba province o sosola ke ya solo kino lelo dasi les sate kino lelo tsomi a Congo na jibu konzi azongi bokonzi na boko na été ndeko Félix azali ka bongo lokola ekeko lokola moto to bina lopoto marionnette mais ba preuve nini bino bozalaka na otile lo bino bolobaka kaki azawana lokola ekeko parce que to yebi na maponami Kabila zalaki te na Séni kuna epa web maponami lekaki peuple keneki kopesa ya ye voix Kabila zalaki te mais ndenge nini bino bo akizaka kaka ke aza ko travailler accord ya matonga na ebita accord wana eza entre FCC nde basali na lisanga ya président mais pourquoi bino bozaka parce que bozalaka kaka wana ke Kabila mutapesi Kabila pesi preuve nini oyo bino bo mema po yeba make Kabila mutazo sala yango preuve ezali ebele ndeti preuve ya liboso tango tozo sala campagne awa tango tozo sola la campagne koloba awa tsomi ya Congo ezalaki na sima ya maponomi mbongba na ekota elingi koloba ete changement Kabila na baye banso ya ye Kabila na mafia d'état na ye Kabila na clan na ye bakanga bisaka balomba yango ezalaki peuple akendeki ko voter na Saint-Voula po ya kisasa mingi penza to longo yona preuve yozo luka balande ko Félix Chilombo azubo konzi o ba PC pa Kabila parce que Congola pesi ba voix apesi vote na ye apesi légitimité na ye na ndeko na Martin Fayulu Kabila talité lokola ye azana botosi ya peuple congolais ta kotosa amona biso lokola banjambanya bangulu bantabana ye abibna kotosa boponda mambona mena monte na ko pcha Tshisekedi uto ndeko Tshisekedi dans le pouvoir yebisanga yi décision nini oyo ya zui po ya kotonga ekolo to po na tomba ekolo oyo tosani ezata mon côté ya liboso azoki décision awa balongola bakonzi ya soki SNCC esika chaki papa kiungwa kumwanza acheko tufuna mutu amele champagne bakonzi ya Jekamine alongola ibongo acha misusu kino lolo balongo nyaso nezaka ndeko Kabila ndi aboyi ki acha bato ye moko aponaki mais maman Judith yo zali président de la République
aux français, tu prends une ordonnance présidentielle, nommant des chefs d'entreprise, ministre à portefeuille, ministre pardon, au nommé, à boyi, ko exécuter ordonnance wana. Au titre ministre, on a rappelé la carte, il y a réunion, il conseil de gouvernement. Bon, ça les Kamba Kabila. Toi, ça les Kambia, il y a mon Félix, président. Mais ils allaient ministre à Kabila. Kabila, vous avez dit, mais qu'on est ça les matins. Basso de moutons, et c'est quand même grave, hein. Bolobi, 100 jours, 100 jours, 100 jours, tu sais qu'il a sali à Tongini, à sali le monde. Mais il y a un ça la matinée, on est silité. Tout ça distrait, ils sont peuple congolais. Et comme une gonga, tout le monde a na Kabila, na Muzito, na Fayulu, na Moïse Katumbi, na Bemba, na Bandala, Batiana Mso Pimbeni. Peuple a télémi, il y a beaucoup de Zamboka Nangai. Moka ou Moka Nangai, il faut peuple congolais a téléma, Ngonga et si Belemi. Tozo zela au autre occupation, comme maintenant non, au moins maintenant non, bah petit pena mutu asasi, bon moni pena Kanyaburungu Rikutisi. Chef d'état-major. Pour tout le monde, on est dans le Boka. Oui, c'est impossible. Mais maman, je vais Makila ya Congolais et Kotanga Kakaka. Pour être Mboka, le Lenkolon Zamba Salé Yango, Moto Mokili, Moto ya Lokoso, Moto ya Lukundu, à côté de la Kimiate. Et Sengeli Congolais, na nyonso o esalemi libiso, to tirer ba leçon na ba conséquences na yango, to se révolter. Tout le bagnette et sili et c'est tout prendre conscience patriotique pour tout le monde là peut tout bon ça école biso mais il y a autre kenda na mapona miti pour na ko éviter ba biloko so to kenda na mapona bino bolibo so ngisa susu peuple kana na tango akaneza ki makila etanga kaka wana yango ndi souci na bino na tango kaloma o makila etanga tango akala ya mvula ni tangela na neti mvula ni matangile tanga et tu peux tanga na tango président ya président Kabila za pouvoir tout le monde ba bazo kufa so kufa ah donc yo makila congolais ya suki tangi dans président Kabila za na pouvoir na tango président qui c'est qui dit tout monde était ndiko je dis toi batala au camp en casse maman azo luka kimia ba kufi na beni chaque jour na bunia ba ituri ba kufa chaque jour mais on azo na kisasa bazo beta ba tumasasi na balabala bazo ba ndiko ba moto maman momi yozolo ba wana makila ya mwana Congo edo kubana kotanga pour makila ya mwana Congo tika kotanga et c'est le peuple congolais à ça la tout à récupérer légitimité là yebisa biso a récupérer yango ngeni parce que moi moko basalela biso ya kokende kaka na maponami ngonga ezali lolenge ya ko récupérer mutu moko ya kotea yango nya biso na mission lelo ba talanga boyi bango malamu et loko mo sema na mboka oyo e ko surprendre mutu nyonso et ko surprendre na yemo Félix na partenaire na privilégié Kabila et ko surprendre ba leader politique et ko surprendre même le peuple congolais et ko surprendre même les impérialistes et là sema na Congo ah Congo c'est comme histoire ya monde. Congo c'est la référence ya monde. Au moment où on a référence à Hitler, ba Mao Zedong na Congo kotika la mokili oyo ba to tangisa bato na kati ya mboka songolo pakala ba zu ndakisa ya Congo. Ponda mokili oyo mobimba, to a ben avuluzi ki ma moko. To a ben na Patrice Emery Lombo moko. To zo ben na Félix, to zo ben na Etienne Tshisekedi moko. Na mokili oyo na monde oyo mobimba. Na génération na ekeke oyo toza na maréchal Mobutu CCC ko kumbwendu wazabanga moko Congo ezali mboka ya masekite yango nazo bana mabi ngai na ozala na échoué ya solo pona tongi immeuble te pozwa kitela mapona pona zo ina maponomité po Moïse pas zwa kitela mapona po Moïse alika maponomité Moïse Kabila Fayulu azwa kitela mapona te mo Fayulu azwa na maponomi Kabila na boya kiazo donc ngai na échoué ngai jaki na échoué mais Congo eko échoué te Congo eko ya mboka bikamwa ya mboka bilaka tout ça la paix makasi biso nyonso ba Congo maman Judith Fanda ça la bilan 60 ans indépendance maman nangai nzambe ni to ko sambelaka to côté ya batu nzambe nini lolenge kani to telemanano nzambe ya bakoko na biso to tchai mo Congo to teki bo nzambe na biso to teki bo biso to teki ya motuya ya milimo ya bakoko na biso na tango ya kale zalaka ovandaka awa ozali atana ba soso nkama ba ntaba moto koto yoko soki na boni elalaka libanda na tongo yo compte kutu te po muto aussi monga zalité
Oui, pour l'année. Pour na tango kala batala ko saka. Soko yibe loko na ngai, ya na telemi na lobby. Ya bonganga te. Ya li bokoko, mama. Ya bonganga te. Lelo bosu banzambe musu boyeli biso na ekolo, moyibe koti kulune koti. Na na kala kulune we pa na ngeni. Tango zo ba bonzambe musu se koti bonzambe zo la planète bonzambe. Na boy kokota na ngai mama na makamanga lobaka. Oba kusulonga zeba oba sa. Yo lobi ke bonzambe musu se koti. Yo to tuni bonzambe ndeti nini o ekoti. To wangani banzambe na biso, nzambe bakoko na biso. Tozu nzambe oyo osomona na mito na nanu. Mutu ayepa coloniser bino. Ako kata bino maboko. Ako sasa misala rola banyama. Ako terminer rola ntaba. Mais ayebi bino nzambe bosambe, bozu nzambe bo mosambe na ye. Bo komisi nzambe na bino. Bozu ya bino bokoko. Oyo ezaya mutu ya bo chango pembeni. Bo pesa mo Congo. Bo kaili bosote. Maman Judith, ça fait 60 ans to sale le côté. 60 ans to zungi sima. Ata 18 ans mais c'est Kabila Sen à pouvoir à saler le côté. À saler. Kabila ba monika ke le côté. Te Kabila Sen. Muka oyo banda to zali panda. Banda na papa Kasavubu, Koko Kasavubu, Lumumba, Mobutu, Kabila Mzee, mwana na yi. Lelo mwana ya Tshisekedi Etienne. Tata mokonzi ya ekolo mon côté. Oyo azo mokonzi ya kamba ekolo ba bongisa ba préparer. Dans le poto tolobi, on n'a jamais eu un président préparé. Un homme d'État préparé pour diriger ces grands pays au cœur de l'Afrique. C'est sous-continent. Nanu tozwati. Papa Kassou Wazala qui présente l'association Songolo Pakala Awa, il y a Congo, Baki Kobeta Match, qu'on est Yindi Batoazo, Papa Koufi, Batou Teme, Belé, Belé, Jabangé, bon, c'est les Panda Baoué. Topé Sana, Bopé Samo Congo. Azana moi moral. Ndeko, le Mumbaye, Moutou Makasi, Abatete, là, Zalate, Bopé Saya, la Premier ministre. Bazala, il préparait, Yango Moni, Premier ministre, président assistant Premier ministre. Premier ministre assistant du président. Au sommet na mboka bongo wapi. Au mona yango na mboka nini attendez tozali loi. Président Mobimba assistant Premier ministre na ye. Mais Premier ministre assistant le président. Bo siko mboka komi na ko kama mboka. Ya wanyo se quitté pas ya Kabila. Na sili ça. Tolongo wana. Mobutu azu pouvoir, asali coup d'état. Azu pouvoir na makasi boya azali soda. Yemo ayebi ke ngane na zaboye na sali na mpona diriger mboka te. Ayebi malamu. Bo pesa ngaka. Sans to mibu mitano. En tout cas, comme les civils sont Moboulou, les soldats sont dans Bokonzi. Tout ça, moi, l'imiemia la botosi. Pour les qui m'attendent mangongi, tout bon, ils sont dans Tozongi, c'est la bino. Aïe, baki na ye, kaza na compétence, asa na makoko za présidenti. Mais tata on a eu pouvoir, c'est non 32 ans. Yakoboma ka mboka, aboma pena mboka. Tout ce qui wanate Mzee Kabila ko teka mbisi na Tanzanie kuna soki wolo soki diamant na ye na mboka Tanzanie hermosi da yebi kutu te soki kende pe na Rwanda tango mususu business commerçant munene ba ko tanga ba Tanzanie ba yebi tilolo ba yebi na Tanzanie bazali Rwanda e bandi bitumba na yango pona kozwa mabele na biso ba balkanisation ba bandi stratégie na bango ba bitete so ibo koti bongo esa mabe bozo congolais moko ba lobi tete Kabila ya loin désiré yo nezala mokonzi ayeba ki kututé ka kozala ayeba te ayeka ok tout ça est comme afidèle bazuba congolais bazuba comment les aïnen bizimakara rwandais bazui msuna zala Deogracias Bugera akenda ni solo mboka na yo batie bango wana papa bandi ko sala papa gulu tunanga pa salaki chamala waka mwani papa gulu tunanga donc mwana liboso ya libota papa na ngai ye pa salaki wana ba ye wana pa na vuya ba congolais ba na pouvoir bozu chef d'état major ya mboka na bino boche James Kabarebe tala mboka tolongo wana muze ba bomi ba yo zo Kabila azalaka ne soki na Zambie soki na bazana bazi mwana na ibati bazi mwana donc olamu na tongo oyebite na pour za président comme président hein? Au fan du paix au salé 18 ans nambo za na cobalt lelo eza na or eza na diamant eza na maille eza na population lokola ya Congo 18 ans au tikeli biso ata autoroute moderne te
autoroute moderne batongaka yango na mbongo boye te bozwi kaka bachinois papa bosala biso autoroute tokofuta bino na 50 ans atikeli biso compagnie aviation moderne te Congo eza na 26 provinces toza na 4 avions avion ya kala na kota na kati ya avion oyo komona oni Congo Airways fomona cuir oyo omoni cuir esi bandi kotoboka to na avion Yamboka na yo yamboka na ngai moko eza na olo palata biloko nyonso 18 ans otikeli biso transport interurbain moderne te Transco na mboka monte Transco etambola mundu biso omona biso ya Léopard biso oyo ba Arsenal ba Manchester ba Liverpool ba oyo on a stade wana yango ba vileza ba mboka ba Zambia ezali otikeli biso ata aéroport moderne te 18 ans yo yaki na pouvoir ozalaki mwana ya Kabila ya solo général d'armée tout chanda kisa ozali na $500,000 ya solo na banque nini ozali 18 ans olongwe na pouvoir okomi na ba milliards ozwa ngo bapi est-ce que zamboka ya Congo te tala niveau ya motema mabe toke na maponomi Ximba ouais kende boye machine à voter te Fayulu bazui abimi président mais bolbara Fayulu abimi président mais basenga bino preuve et yate mabe na yonde babe to l'histoire l'histoire mboka yo beta basolo mususu olobi ke mabe to l'histoire mboka oyo ezali lisolo oyo ndeko Gedeon abetela bakoko na ye yango na zo tuna ye papa yango bino boyalaka bato banyama mais lisolo on photo za la pena ba preuve basenga no boya na preuve la kisa ke ndeko Fayulu moto azwaki mais tilelo preuve ya élection mutu fa pesa yango ezali seni to Fayulu preuve ya élection mutu fa pesa yango Fayulu ezali coup constitutionnel to Fayulu na même coup constitutionnel loi électorale et lobby boy toza na école institut Bakana na commune ya Ngalema na Mbinza ozone institut Bakana ezali na 16 classes classe ya liboso primaire A yango ni bureau 1 ya vote bato baye eza na 4 urnes na kati oyoke na bureau ya vote ko voter soki bo silisi vote bakangi bureau ya vote mutu tanga mutu asuka zo ko voter bureau ya vote e bongwani mbala moko bureau ya compilation ya dépouillement ba témoin bakanya so ba côté na salle ba bandi dépouillement bien bo silisi témoin nyonso yo kaka malamu ba sali PV témoin nyonso akanda a signé na PV bazu PV moko ba bambi liboso ya bureau de vote PV moko ba tengi na cour constitutionnelle PV mususu ekena signe tango esili bongo bozu ba bulletin de vote bozongisi na urne bomemi on a centre de compilation na centre de compilation na pe bato ba témoin baye ba sali sous dépouillement ba six dépouillement ba kamati PV ba bambi na centre de compilation bazu PV mo apesi témoin bazu PV mo tina na cour constitutionnelle bazu PV mo soit tina signe ce que yebisa ngai na Martin Fayulu na cour constitutionnelle na za na PV ko le moninga balobi papa ou ya biso PV to na ngo yango carton maman c'est histoire mboka oyo to ça la sécurité il faut mettre l'histoire au bien on ne blague pas moi je n'ai rien nazo lula nazo convite appelle à jalousie mon côté ndeko Félix na lo banga mo luba mais pouvoir autorisé ya bolu pouvoir ya Sony parce que Kabila pesi ndeko Félix pouvoir pour finir ça so ba luba baba déjà luba wat au moni bino ba luba il dépêche comme et ça on dirait comme Félix a du pouvoir makamio c'est bongi ba ko ma bête et Sili oh non ah so de mouton donc mieux c'est bongi donc tango cour constitutionnel les autres senga Martin ba PV yango za na ba PV yango za ba PV parce que chaque bureau de vote il fait tinda PV na cour constitutionnel nga za la candidat en 2011 na Lukunga candidat député national tango to silisi compilation déploiement ba tindi ba bulletin de vote na centre en compilation yebana ki za na foire na évite so zalana no elenge to so yebaki centre en compilation qui ça na foire des foires internationales de Kinshasa
na élection en 2018 centre de compilation arrive centre de compilation ezalaki wapi seni ok au seul résultat ok publier biso ba résultat bureau par bureau na 2011 azali candidat ngoyi mulunda apé soko tchetembe ok apé sur CD maman asoma ba CD apé sur CD yango ke nota résultat mais to wa salité to ça na batute moni mboka o ya mboka bako na biso on est devant ngana yo tam to bona lo la maseki oyebi batu boni bakoko ba mama o bazangi atama ya komela ba mela mai ya mosoto est-ce que batu boni place ba vandi na nito tsola boui tam so yo za ki ça ouais parce que bazo la que la Kabila na tiseri mabe bazali chaque jour chaque heure chaque instant oyo bilo busali kaka bobo tamana nzela moi cité ça c'est dit na moka ça c'est dit au moment on me salé ba sarara le peuple té ba ko sara peuple té Kabila na Félix oyo ba on va sali Félix a gagné c'est tout naza contre yete naza pe contre naza pe na poussa soki nini té mais toyebi kaza mwana Etienne ngonga molimo ya tata na ye ekokanisi sa ye makalikambo songolo pakala ata kololenge basambwisa ebembe ya tata na ye efanda na morgue mvula moko na komata oyo mama abota ye avanda na matanga mvula moko komata bakoko ya likolo oyo batikela biso mabele oyo bakusambisaka bango mais mwana mboka c'est bokoki kosangana te lokola Félix aza déjà na bokonzi wana asengaki papi ke soki bokoki kosimba na maboko bokenda ta liboso bosala te botombola ekolo ase bokoki kosala yango te bosangani bino nyonso ba Moïse bosangani ba Martin Fayulu po botindika mwana mboka Félix Antoine akende liboso toyi nakanisi même président élu Fayulu alobi yango ndeko Félix ayebisa biso engagement na ye na Kabila ezali nini mama baninga bandeko ya Congo nsomi ya Congo alingi makambo ya Kabila lisusu te Kabila sakani na biso achebe oto ba biso achubo nsomi ya Congo alingi su alingi kutu te siko yo okende travailler na Félix on a travaillé Félix alobi na mundele na télévision na radio na ba journal alobi Kabila azali partenaire na ye idéal azali même consultant na ye akamamboka koleka ye sengeli ye azala ko mikaro akendende pa ya Kabila kotuna boni basala ka awa siko yo Fayulu okende ko travailler na Félix nani asala bokonzi yango na zwaki asala atonga ekolo atikala mibu mibale bébé on atikala 2 ans toi déjà en 2020 il reste 2 ans pour l'élection 2023 oui. Il y a eu 2 ans parce que année aux années électorale mais azo pour ça déjà na mikolonaye déjà eloko nini oyo mwana mboko kikoloba epa ndeko Félix azolanda biso to yebete azatata mokonje ekolo alandaka maso oyo elekaka nini ko kikoloba sati bila nini oyo sali na kati ya ba une année demi déjà oyo mwana mboka Félix asali une année demi te kalamita ko sa une année maman ba une année déjà ndeko Félix atika nanu ko komisaka Kabila atika nanu ko sanjolaka ye atika ko gumamelaka ye eko sala bien te yami bale atika bandaka kolaka na ko sala boye na ko stonga boye na ko matisa boye na ko kitisa boye atika yango atika yango nyazo ka ko ebika za makoki akosala azana makoki akosala eloko moko te maman 5 ans exemple mboka oyo bandi ko kufa bandaka mobutu aza pouvoir yemo Kabila ya bobe on lisusu abondi yango pona ko mo mboka oyo ezali kambo moke ya solo mais sengeli volonté ezala ayebi mo mboka za na volonté te akoyi ko za na volonté mais Kabila za na volonté te na besoin d'akisa moko basala campagne awakini bopeto aussi outi aéroport ya njili oyo ya kaboy omoni ki sasa ningi ezali oui aussi outi triomphal boulevard du 30 juin kitambo magasin binza kuna monga fula omoni ki sasa ningi ezali kini bopeto za wapi bakotika ye asala musala na kimia na liminyati esengeli ye moko ayeba yango ala kati asala pe misala ebele te abunda pete aminyokolo pete
azana biloko misato oyesengela sala ya liboso ya yambo penza oyo tisekedi sengela sala asala réforme ba réforme institutionnelle asa akota mbongwana ya liboso na justice il faut dans la justice ya solo ya mibale akotisa sanction mama moto akoki koyiba te misolo ya l'état obeteli maboko yo tata mokonzi ekolo okenda koloba o ezali reto commission yali moyibi na mboka biso tobenga ngo cop yango yalaki komela jibi epele to tembo elekaki liboso ya tando eke ya mondele olobi non biso na biso eza tobenga ngo reto commission kutu ope olobi kutu na mboka biso tobenga ngo cop mama na ngai atika biloko wana akotisa sanction toyokaki na mbongo mo ebungaki 15 millions de dollars basali na moni toyoki lisusu 200 millions ebungi basali na moni eza wapi pour créer alobi obolo baso makambo wana te biso moto tosala na enquête kino lelo mais bazo na makambo mali 300 millions lisusu ebungi lisusu na chekamini mama so ozo kende voyage okende olongo isaso okende Lubumbashi okofuta $720 aller-retour $720 osomi billet na yo tant ozo koma na aéroport avant au matin l'avion ba télémission la kisabiso go passe $10 so kende Lubumbashi so kende na mikili poto so kende Brazzaville $50 okende mikili libanda $50 na $5 ya ville province ya Kisasa mbongo na sala ni na kati ya billet wana taxe pesa déjà otobi ba taxe mono na parente pour une taxe msusu oyo zo mona aéroport oyo ya Kisasa oyo RVS de la biso $50 na $10 eza wapi et si on va na kutu réalité maman Félix akuti buzo ba wana matike zokoba mbongo na kinda wapi passeport un passeport sur 280 sur combien de dollars l'État ils ont à sur $60 bon mieux c'est là et qu'il y a dans la poche à mutu moko Félix a eu ma camouane ma plaque au yamituka et zali moto ya bulu ba taxe au boto kangela bato na fuka mvula awa so qui vignette misolo na kinda wapi ba ba Congo la futa la taxe te maman Congo la futa la taxe na bière moko zo mela bière eza na TVA bière bonye mela na Congo to komina bonyama esengeli ndeko Félix à côté de sa sanction auto sali ba kangi ko l'accès à TVT ndeko Jackie azali ko sala na Sonas misolo ki ebungi to kangi nan to bite kayibi to yeba misolo ebungi ke yi wapi ndeko Jackie yebisa biso misolo ezalaki wana to yoki kota kiboyi eke yi wapi soki boyi Ezo simama na bomo ina
bazako binela bango bazako kumisa bango yango nga na poni na yembeli mokeli na ngai ye oya sala ya minene na bomoi na nga sikisanga mabe achanja bomoi na nga lolenge ya kozala nga sara ye abongola bomoi na nga o yeso yo e Atamasomo na ngai komi lokola ngola e tambe na bombo ye yondo nimisaka nga pe yo petolaka ngai tina nini natika nzela na yo nakolanda se yo kinosuka ya bomoi na nga sunga bomoi na nga yawe tambusanga na nzela ya nsemo yo na papa bozali moko sale te yo na ngai tokoma moko nazala mokanda yokoma makomi na luyembo na nga bato basuwa bomo nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osiyanga rivière papa inondenga aikoni yo moto papa pelisanga ozamai neve na pusa papa sulajenga mwana mpate aleluya nzambe na fomo kembo nanga avant de la prison, exactement une de Koyao, avant de la prison, 10-15 ans. Bakoyi ba sauter. Maswani kosila. Mwana mboka Jakindala tomona ki mikoleleki awa ete mwana semi oto yeba ki tazala ki susu to tomona mikolo mileki azongi auti ko se présenter à lobi aza président de la République ya mboka oyo. Na mikolo ezali koya akotia premier ministre na ye. Toujours na kati ya mboka na yo. Ukokolo bani mpona ngo. Na betele maboko. Betele maboko. Na ose la premier ministre na ye kozala nani. Na ose la président du parlement. Parce que vous savez parlement na yete. Il faut chaper au gouverneur na. Mais na mboko to kozala ba président comme parce que Félix Aza déjà wana ya azala ki candidaté na ba élection présidentielle ndenge nini ya ko se programmer kaza président de la République. Voilà motuna otuna ngai ende commandation. To Jackie. Tinazo tuna mais c'est Jackie. Parce que yo za moto za na kati ya politique yo le bien to betelier maboko on le peut betelier maboko na biso ke na betelier maboko na commission na sanzoli po na nini po ite akenyela ni kanisi na bena tina suka ozo mwate ka mosusu tang mama na biso ki makombo sema na mboka oyo kamisa bato ta mosusu benzela mboka na mboka yango mboka oyo to do sala marche na ba catholique bato bako koleka la télévision ko finga mosengo ko finga penda of ba fingi ba soso l'église catholique ministre kangi sango atike na kilote na couper muke ko kota na kati ya ba temple catholique ko boka la kimogène ko beta ba ndeko kosi masasi o bino moni po autre par exemple autre mona na caméra o bon autre mona te ba ndeko ba kanga ba kenda ba porter dispari bazali ba bomi ndeko rosi na 11h 13h 14h ça me ko kosi akufi na 17h baba réformer na bandala bazo ngomela masanga mboka na yamwa toza distrait makasi ndi yango ko betela mwana semi maboko na en tout cas soki na azo mo atake tozo ke na désordre te désordre ezate nazo atali ngibanda na binela
akende pena lekanisi na tina suka a mobali ali pena mobali alobi apesi so mikolo boni nde okabila lo wana mboka ah papa aso alongwe na ebite so ingana ke vanda wapi akende na motina suka ndina lobaki awati muzito lobaki de singeli to une guerre contre Rwanda ngana betre muzito maboko la figa ngai le problème et singeli Rwanda Maman Judith eyebake tout ça les bouso ba mingi na Congo sikoyo to komi na ba leader congolais ba komi na kanda ba komi na posa to ko tarabituma yango poto ezako tout que to une guerre contre Rwanda guerre za Rwanda za la guerre nda biso mikolonyoso Rwanda to za na bituma na Rwanda to zali na eloko moko te oyo to kolula epa ya Rwanda to bandeko ya pona bala bandeko na biso na loba ngo mingi bato ba ba te Congo ezalaka Congo, Rwanda, Urundi, tout ça, école moko. Congo, Rwanda, Urundi. Ba Rwanda, ba zama ndeko na biso. Mais ba ndeko na bango ba kamba bango, di ba kamba mabe. Ba ndeko na bango ba kote li biso awa na ba gouvernement bazali na la police bazali na ba renseignement bazali na armée bazali. Ndi ba zo ba be relation na biso. Mais ndeko Kagame azali président ya Rwanda. Ce qui kanisi kazo koki ko konzami Congo Kinshasa. Awi bi ko zo eteni azwa Kivu. Asa mobali azwa nanu yango nanu bazongo nanu bazubina yango penda ba chepena drapeau ya Rwanda na total oh ah bon donc Goma est comme de comme na Rwanda total la penano tam so ko fonga biso maka ko fonga biso miso pourtant tozo lo balwa yango tozo réaliser te bazona mu yango nanu bazwi tant bazongo siko ye Kagame atikala ka Kagame ninga zawana anunate akufate Goma ekepe eke ezali pe 50 ans 30 ans baza na posa ya kimiata to mitosa Kagame ali nzambe te Kabila pa azali nzambe te esengeli komitosa Rwanda ata ezwi masisi lelo tokozwaka yango mokolo sanza ekolala ekobima pe ekolala eke lisusu ebimi elali tokozwaka yango loba sanza ekende elali libela basala masekite baza bandeko na biso esengeli to tosana moto na moto atosa mindelo esika ekatama po ete biso ne tokata yango te na monyo komi na kanda makasi par rapport nango po tant tozoloba on va tozoloba oyo o batamso baka jaki azao bima babeti masasa kufi toza ko exposer ba vie na biso ou mo ina ngai ditinga pe mo ina ngai sans na ngosuni ou esenga na sans na sala na boti bana bakoli na sa en tout cas nga na salo esenga na sala na mo ina ngai tam son police ki mo azali kanti mo pesa nga bon esenga na zala na wana poza oteya pour masasi na nzoto pe tozwa la poison pe kota nzoto mais to kufate tam so pe tozala na nzoto awa ozomona donc tout ça message en voulu ce qui mbam tout ça la musala toujours ebisa peuple congolais et comme na ngonga ya otelema yango beteli mwana mboka mwana sima boko na ndenga telemi aza peuple congolais te ne mwanda ntsemi aza peuple congolais te mais modèle ndé linga kende na likambo eza procédure ko kokina ngo pesa ka procédure okende caméra na pesa procédure okende po to yebi ke to dana tata mokonje ekolo ezaki eloko oya ko telema te yango yo olingi ya kana likanisio sana yango ubuya sali kanisini point po to linga mami makabetambola malamu ndo lengi o ye oya o kabila o sala ne tambola malamu oya sani tam pona wana logique na yo mais kabila to mona te to mona de président Félix ah bon to mona kabila te makasi na yo le coup mozo ngepa na yo yo mto mona kabila to mona Félix parce que to beke ine to ponaki azawana so yo ponaki so ponaki ete tozo ko mwana mboka Jakindala to ko mona pe Vital Kamerhe na Rwanda to moni biso nyoso le lenge nini bakambeleki na Rwanda etali bino na nini mama Judith etala biso te amana ngai na mboka oyo tozana ba chokwe na Kasai tozana ba chokwe na Bandundu tozana ba chokwe na Angola tozana ba chokwe na Zambie na mboka oyo tozana bandeko oyo bazana frontière na Rwanda bazanga na baninga na Rwanda batanga na baninga na Rwanda yo ndeko Rwanda so ekobala yo oboya okenda okenda ba voyage okuti na avion ndeko Rwanda obala tant so ba lokolo bala na nte okuta ndeko moya Rwanda kombo na
Bizi Makurungini Patrick alobi ah maman jito yeki to commence ngana bala yo okoboya po Congo on a Rwanda un problème ndeko Kamel ba bengisi na fête ya muninga na James Kabarebe apesi bango ngombe ata apesi bango ngombe kama ngombe ya yo ko to butoto oti na photo na téléphone est-ce que ngombe na yo bon yo boyi ki muninga ya Kamel na James Kabarebe na nini donc biso au Congolais to vandi aw so de moutons incivité to ça la maïté ya romelate to ça la couranté to da suko la nila suma kambu ya Kabarebe na Kamere pas ça bandeko mais invité la fête na yi akendete Kabarebe azala ka chef d'état-major a to ça la reine talani bo mangunga pamba azala ka chef d'état-major général a na Congo ngala otaka na ipen to ça la reine yo oza mama je oyebi bien ba Rwanda o bazala ka ja gouvernement to ibango ba Rwanda bazala ka armée to ibango na la police na ba to ibango même si ka fanda tout ça le monde peuple ya goyi bilobela boyo ka soni bo vanda to vanda na bango awa na ba bar na ba terrasse to zakana bango o kutu teke o Patrick moya o toki Cécile moya aya Kigali ayete ba sala ka awa ba sala ba pété ba généraux to ibango tout ça le monde botika ba distraction on a vie privée ande au Kamel nga na balité na voyage aka na koko ine Kigali ko tambola na moni mwasi kitoko ya tutsi na abeti senga motema na kobala yi malgré moi bitumbeza entre biso na Rwanda ti bitumbeza li entre biso batoto tfongoli miso na ba konzi o kama Rwanda lelo ezala bandeko ya Rwanda bazana ba diaspora bakima mboka na bango pona ba msu bozo ba konzi Rwanda ba osa nazo ke de France na kati avion to nazo ke de Turquie na kati avion na kutani na ndeko moko Bibiane rwandaise na lingi alingi penga nazo ki sasa ya zongi Rwanda azongi Kigali na waya samedi na kipesa ni kutana familia bango mariage ya kopesa ngombe mkolo samedi na ina kuti Kagame ndoko naye na oboya ye oui pour filmer tala Jackie akebala ndeko ya Kagame wali bena goyi au monde on comprend les dimensions là c'est ça. Est-ce que c'est vraiment un problème? Mais James Kabarebe a des amis ici. Maman, mais James Kabarebe était chef d'état-major général ici. Il y a longtemps dans l'IPN. Ba beti ba étudiant, bienvenue Sembaito, ba président Robert Ekele, ba kanga bango, ba beta bango ba film. James Kabarebe aya na IPN na K2 comme chef d'état-major général, yé na feu sa commune. Ba ko ça la réconciliation entre ba étudiants la basola. Ba senga to beta match mo la Kanchach. Biso étudiant il peut te retrouver match la Kanchach contre Basoda. Kabarebe chef d'état-major général. Ça la baninga na yo. Tam so le kona so ki tam so to e banaka. Tam so no pe na ke fête mariage na. O lo fi na ke fête mariage moninga na. Eh. Goyi peuple ya goyi. Peuple ya goyi. Ba benga na biso na Brazza awa. Tilo to salani. Brazzaville benga na biso. Angola e ko benga na biso mikolo nyonso awa. Il fallait pas conduire ça à tout peuple. Peuple à Téléma. Peuple à Lamuka. Peuple à Ebisa Kabila. À Ebisa Tshisekedi. Toboyi makambozo salawa. Nzela mto ndibo sala yango. Mais ndeko Jackie ndala posa peuple. Tu ko Téléma non? Bo sangane pe bino cela ndeko Martin Fayulu, bo sangane bino cela ndeko Moïse Katumbo Télémeli pe bokei et pas ya ndeko Félix pour na ko solola na mambi o bino bozo kanisa pona ekolo. O na zoloba o ndeko Téléma na ngai. Tam so comprendre na ote. Ouais. O na loba o ka ndeko Téléma na ngai. Na maboko na ngai na maboko na mutu na makolo na ngai bo bande ko mususu but ndio mutu mta Téléma ndenge na eti ko Téléma na ngai ngo mona simi atelemi be amoni mona simi atelemi ndenge na eti mutu na mutu Téléma to boya ma bozo beza makasi pasi eza na mboka mama na ngai mboka moko kaka na monde na mokili mobimbo tam ngana tamboli en tout cas na tamboli quand même na tikala ko mona te mupaya oye na mboka mokolo ya liboso okite na aéroport ozwi motuka po okota na ville okomi na okoti na ville boyo na nzela ya aéroport ozomona misère pauvreté te misère bobola somi ya Congo akoteka mapa mungwa pilipili pondo ndunda masangu na se na potopoto
tokomi kotambola na mituka na moto ya moto na motuka oyo citerne de essence na conteneur biso sur nzela moko na ngonga moko boni motema pona ni motema bebo kasi ezaka pour mata mo tanda sur le moto ici là nzamba pambola biso ici la raison de mouton et aussi la té ah maman yo lobi na ngai nyoso wana ezali po basunga biso sur de moto aussi là sur de moto ici ndé to la vie normale nzamba sunga ceci peut-être yamwe osaki bambouteillage ici là na ozana raison tokenda moke na ngambo ya mwana mboka Jakinda la ozokoba kaka kozala toujours pembeni ya mwana mboka Moïse Katumbi to yo poza na makanisi no mususu lokwa ici déjà ya koma kina tendance ya kozala pembeni ya président Fati non ndeko Moïse azali pembeni ya président Fati te aza moninga na ya ndeko na ye lokola ngai moko pe président Fati ali ndeko na nga ali kulutu na ngai ya libota tamusubo ye barate to lo ba monoko moko to tuki le yo india wa moto zonga bipai na bango ngani to kota to beta le seba elongo mais ali kama politique ngai na koma katumbiste pona sosala wa mikimbali unimboka oyo Katumbi ape nzambete ape na mabe nae mais aza moto oyo afandi na lolenge ya kofanda na ye na lolenge ya leadership na ye Katumbi atetu amoto makasi amato imangbongi ya kosangana te Katumbi omonaka wana amatata na mo moke oyo ya yekoli na mo moke oyo ya yebi na lolenge ali na yango na kanisi kazali moto esengeli akama mboka oyo aza na bozwi na ye aza na bolingo ya bato akamba déjà etuka monene oyo bato baloba pe akambi yango malamu est-ce que le biso kai na pouvoir ko changer te aza moto na melela mbondo te kasi tota la note soki a changé peuple a telemi non le bongo wat peuple sengeli a telema yango na binganga aza na Katumbi toza na ye na bandeko tosanganaki tolobi tozwa likanisa kosala lingomba moko oyo kosimba ete tobunda po ete Katumbi azala tata mokonzi ya ekolo oyo tobengi yango Jeremie Katumbi président tokozala misala malembe tozali bapopuliste te tokotondisa stade de martyr te mais tokotondisa mitema ya bato na Katumbi po ete tozala na elikia kobanda kotonga ekolo oyo ekobanda na moto oyo ayebi valeur ya mboka oyo kobanda kotonga mboka oyo ekobanda na moto oyo aza na valeur na miso ya bato na kati ya mboka pe na libanda ya mboka moto oyo kokende kozwa nyongo ya 50 milliards bapesi pe yango pe atia yango mboka bandi ko Katumbi akodeveloppe Congo te Congo misala ezebele mais akobanda ne fût-ce que le démarrage il pourra le faire. Mpo ni bozo kitama kantuana te lokola tata mokonzi Félix azana wana bopesa ye yango. Ne bozo tintika Katumbi pa ke ebisio ke Félix azana Kabila bazana posa ya ko changer mboka oyo te. So Kabila azana posa ke ndeko Félix a réussir yo kanga malamu. Tant ba pesi Félix pouvoir alinga ka avion. Atie maman Olive, atie moi ndeko nanga Sifa. Ayo ko zwana na Laurent Désiré atie avion ba ki ko vanda na Dubaï. Mama bengi abisi tamwe ko benga ngaso na minote mama mabunda bengi mama mabunda ko benga ngati bosala musala kuna ilunga kama bengi ndeko botika ngwana fanda bosala na Félix mais soki moke na kinga kati ya mibanda mama Olive yamba comédien na kopesa mama puto peso ya nini bato acholi na mai awana mavula wana ba inongo wana ni kende kopesa bato oui qu'on va la tête bobo ça le bien tamuki et ça problème est-ce que ça problème bobo ça ni pebino pour so pesi bato mbongo biloko fort ka maman na geno a pesa bat bayeba bobi ko comparer ko to maman Olive na maman nyakero nani Denise donc ce que Denise a célébrer Alex ça fait na TV pour ni boy pour nani Kabila osa sous présenté yo président Félix kotambola na bana mura na balati ba bikoti na bateni na masasi mindo nini boye papa nini
somba attaqué tu filme yango katambola malembe zala mo humble mais papa n'est habité mais ozo continuer comme inisa bat ba oteyo mabe papa zo avion kende na manono kuna sala bilanga na yo fanda ta na kinga kati wana ngo mbi ata discrètement bat ba habité kabima ki okena yo mutu pa ko boma zate congolais ko boma ote congolais boma na yete ami to ngizanete mazala discret assez facile nan atika Félix o apesi mokonzi adonda na mokonzi nan tout monde appelle Félix de mokonzi atika pe ko tshaka iba kale yenda zo tshaka bakale omona mboko tozo ko banayo 1954 bato bakufaki ba martyr ya mboka na biso tomona ki bino na lisanga na bino bosangana ki pour ko sensibiliser population pour ko telemisa population a telema lisusu est-ce que ezaki kaka na susu ya ekolo to ezaki ezana loko mususu na sima na yango ezana susu ya ekolo omoni mama Judith congolaise ya kolala kolala makasi na landi la télévision ba ndi ko finga papa cardinal Ambongo po alobi ke mboka ezo kende tozana ame ya makasi te bafingila bakufingila ini bandeko ya IDPS bozana pouvoir te pouvoir ezali ozala na parlement o azana parlement nde azana pouvoir parce que ba loi parlement doit voter budget parlement doit voter Félix oui ko sala eloko moko te soki parlement est décidé te boye bisa bandeko ya IDPS bo sala nani vidéo ezala ebele ndeko Félix aza ko régner kaka yango moni aza ngongo nyonso ko régner na avion mutu ke le kaboye asonga boye mais pouvoir bozui yango te bobunda ta muso na 2020 bokoki kozwa pouvoir so bo c'est ba élection a bien sikoyo bena non président Félix a zuité même si c'est lui le président a zuité animi oui na zuité to pesa mutu mususu ça peut encore honorer un peu mémoire ya Etienne Tshisekedi personnel. Donc, biso, nous devons sensibiliser la population. Ayeba, dès que nous avons tout. Na pesi papa Molière mote belé. Vraiment, papa Molière, jour ba benga kangake. Balongoli kombo na ngai na liste ba député na Lukunga. Parce que sur 14 sièges, on a la troisième meilleure. Meilleure élu à Liboso na Lukunga, zala Martin Fayulu. Il y a mis Baleine de Koelezer, mi sa tozalanga. Mais il y a des gens qui ont monté ma passe, na lela. Vraiment. Bah voter en ballon et ça est le côté. Mais mon papa mon à lobby. En tout cas, on les a parlementés. En tout cas, quand on a saboté on a beaucoup de choses qui sont dans la kinga qui m'a imposé et l'équipe. Nabi ouf, Nzambe. Vous le savez maman. Tomba malisus. Koulou mon appel vangé. Makila oyo etangala mboka oyo bakosi mukendi ekobelela ekoloba ekosambwisa bato nabi ya solo donga Jacques Ndala Mpoyi Kabonji na koki ko siéger na parlement bongo te ya on a ça bato mandakala tant on lance la campagne nga soki na legi député na koti na parlement wana et ki kabila na majorité na ko siéger te na ko démissionner mais vous le segment azoyoka perso ça Bouzela, ce pays va surprendre beaucoup de gens. Tout le monde sera surpris, même les Américains, même les Belges, même les Français. Tout le monde sera surpris. Bon, tu vas me le refondre. Merci beaucoup. Mon amboka tokomi kokende na suka émission na biso. Mon amboka Jacques Ndala makanisi na yo lelo soki oza président de la République. Soit lelo za premier ministre ya mboka oyo. Nditi tozela ipa ya mon amboka Jacques Ndala. Ya liboso biloko nyonso ya kolia pour biso to produire raté. Biloko nyonso quand je n'ose prêter serment dans le lion na discours na ngai. Omungwa, pilipili, miliki, sukali, mateka, mafuta, sabuni, Thomson, soso, ninge yakawana. C'est moule. Oh, nous sommes talibanda. Oh, il y a autre bien produit à première nécessité et au foot à douane. C'est le seul moyen de permettre à ce que le Congolais aille en bon moyen dans la messe. Parce qu'à ta foutu na DGDA et comment rater.
Deuxième résolution. Moi, je suis un soldat, un policier. Ou à combien de temps ou en classe. Et ça, là, une école privée. Ou à temps déjà. À foutre à Minerval. Mais les autres, Judith. On est des écoles primaires et puis les écoles publiques. L'État dans l'école bonne. L'État dans l'école bonne. Mais mon premier point de banque déjà. Au tout n'a idée n'anga. Non parce que comment cause idée n'anga sur ma polémique. Où tout n'a. Te na lobby kaka ya koleka parce que les lopé tozo mona école les ali déjà. Te na lobby kinga. Nga sur la premier ministre président. Moi na nyonso ya soldat policier. Oh déjà tangaka. Oh ba kota tita on comme président. Oh déjà tangaka l'école privée. Na ba école nyonso pe na ba université nyonso na mboka oyo. Eza la privée publique na instruire. Oui la carte papa no ya se présenter nazali sergent-major, nazali adjudant-chef, nazali sous-lieutenant. Moi, je suis un peu de preuve que Azamou Azola a fait tout Minerval. Je suis aussi ça. Il y a eu ça. L'hôpital Nyonso, où il y a l'État, aux Ali Munganga, au Salagakuna, au Koki Kozala, dans l'hôpital, on a cité privé. Je dis médecin, na clinique Alema, aux ala centre Ngabate. Au centre Béatrice, na santé plus, na Massina. Tu travailles là. Tu arrives à quelle heure? Et puis ton baron fout un médecin par rapport, il y a consultation par mois. Qui il a consulté? Il y a Souka. Dans un premier temps, dans le mandat dans Liboso, cimetière privé aux associés dans Boka. La place au nom, Kitambo, funérarium, aux associés. Dans l'hôpital, nous sommes l'État à Minen. Bako sala ba salle et bembe eye bibimi na morgue eye ba tonso ba se recueillir wana ba silisi wana et ola la te mbalambo ke kuna na cimetière ya l'État ko ikoleka $500. So lingo la pierre tombale na ndenga soza comme on état lion na famille na yo mais l'État a payé cimetière na ye Congolais a koufi ezali ba bele ba koko na ye akosomba libulu ya 1,30 m pa so combien na $1,500 ya nini. Mon mwana pona nini et nous sommes dans le Congolais nous sommes kokufa na hôpital ba na Congolais na hôpital awa asali un mois asali une année azana nyongo ya $500 ou $5,000 akufi ba nyine nyongo wana donc asali une année azana nyongo 5,000 et kabiki ba futa mais ceux qui akufi nyongo wana eza annulé. Social. Social. Il y a un monde qui est côté social. Il y a un social. On a bien social. On a bien social. Il y a ceux qui les losent pour conduire ça. Ils ont été mouta koufi bouillé. Oh, ça ils m'ont neni. Tu connais ces cimetières. Bon, t'as là, mère, bon, mère, sur table. Oh yo, tu mets là. Nous, on sort, tu mets là. Tout ce cimetière, tu y es. Matanga ya limbisanga ya souhaité. Matanga ya de comment j'ai ta koufi to. Ah. Je dis, bon, maintenant, on te remet la tête. Dans le niveau tout comme. Dans le niveau tout comme. Mon ta koufi, et bien, ça, là, un mois na mort. Pour vous, là, ça, c'est bon. On a recommandé à moto. Pour nani, on a Tina Ebembe à Congolais. Tina Ebembe. Pour nani. Pourquoi? Pourquoi il faut qu'on a montré un cercueil à $5,000? Pour nani. Mande qu'on a biso. Congolais, et ça nini. Bon, on a montré un cercueil à $5,000. Ah, si on a fait ça, on fait même pas. Bon, tu as dit que tu as tumbinga, bozu poussière. Eh, vous pouvez si moi on a jeune. Na biso eh, so na kufi poussière na nga, sala na ngombe sana wa yile osana. Et que parmi biso ko zo ba bitande de miyo ko ndaka bato. Mama so mona pas besoin bombe mutu. Osomona alukoyeba parce que bazombo mutu on demande mbombe yote sokufi tozala mboka moko ba goyi moko na ebisio congolais aza goyi moko congolais c'est la matanga fière à cause de la robe asika à côté de mon salon de coiffure congolais mutu akufi na famille il faut ba son uniforme. Mais qui nous a amené ces pratiques là? Ce sont des bassesses. Mambo solo là, il faut qu'on l'oba.
changement ezouta wana mutu akoki kokufa te famille ekomi bakaliki lebele osongola apesaki $100 te bopesa tozangi 1000 non mutu akufi bomoniki bozwa 3 jours oui bon botie na morgue cercueil ata kutata libayaka babeti pie batie na drap batie pa ebimi na morgue botie na funerarium ya mama ye mo to na funerarium ya comment on dit ya centenaire to ya ngalema to ya wapi ya l'état mutu akufi bon botie ata 50 000 francs baye balelio pendant 1 heure 2 heures 3 heures du temps ici mbala moko bakekunda cimetière nyonso ya l'état libulu oyo batie ba métrage ekoki koleka $500 te soko lingo ça la tombale tombale na modèle ya Sozacom yoka na famille na Abou bien. Merci beaucoup moi na mboka na tondo botondo ozaki yanga na mokola lelo oyambaki ondimaki na yamba une émission na nga virtuelle réalité mais tu bien moi na mboka Moïse Katumbi na belle chose ezali koya akocha moi na mboka Moïse Katumbi élection za yende za président mokao yende za président yende peut Orbanda pe ko sa ton pour na mboka bonga akoya ko changer makambo nyonso ebeli Orbanda. Merci beaucoup. Merci maman. Est-ce que moi le basso que ezali poto kabwana non on a sepeli na émission on a sepeli na solo to sololi na kanisi moko na moko na biso ayeba responsabilité na lobby moko zo na liboso te poto ti banzambe ya bakoko na biso sima to pesi mo Kongo to senga bolimi to senga banzambe bakoko na biso moyibi maladie basida ekosila so to zongeli penza banzambe bakoko na biso ya mibale esengeli congolais a milinga na yo moko oyo ba valeur ya bon moyen na yo de valeur ya bon ya moninga na kanisi on a zana ngoloba yango wana oyo bamoni ke mabito lobaki oyo esibeti mo mitema babako balimbisa biso lisolo ya bonzambe ezali yo moko na osala église te motema no esiko zali soko zali penda na ligne wana ya koyeba bonzambe ya bakoko na biso motema na situ tsani poso sosoli amen. Merci beaucoup mon mboka. Merci beaucoup Pandeko Bolandi biso porte pour bozaki ebele ya kolana biso na émission na biso virtuelle réalité et longonanga la toni betondi. Merci beaucoup Naya Janisita oyo azaki wana pona kolana biso. Merci beaucoup na bana nyonso ya poto ba obokomela kinga pona luka mwana mboka Jakinda la yeyo na sololi na j'espère que boyoki ndenge ni masoleleki. Merci beaucoup Bas Bolandinga, merci beaucoup Ayado les parents Jojo Abiba de Paris, merci beaucoup à Kiala Lusala, merci beaucoup à Mambuku Lusembolo, Moninga ya Vie Bijou, Kuna na Rotalda, merci beaucoup à toi, merci beaucoup aussi. Et puis il y a Yadjo Shongani Kuna na France, merci beaucoup à toi Yadjo Shongani. Merci beaucoup il y a Alain Mandondo et puis pozola ndabiso mufino kachango totondi botondi akobete bozaki wana ebele ya kula ndabiso nde tokuta na bio na numéro ya sikape na micro mizali koya botika la brancher na nouvelle tendance tokuta na bio micro koya bye.